Bandeko kati na Yesu, napesi bino mbote na ntongo ya lelo na esengo na motema kozala na bino elongo. Lelo tokolobela Psaume 23. Psaume 23 ezali chapitre moko oyo na kati ya Biblia nalingaka yango mingi, mpo ete na kati ya Psaume 23 makambo ebele esilobelami biso bana Nzambe. Na kati ya Psaume 23, Nzambe azotalisa yo ke azobatela yo, Nzambe azotalisa yo ke okopambwama, Nzambe azotalisa yo ke binemi bakozala mpona kobundisa yo, Nzambe azotalisa yo ete okozwa ba moment difficile, mpe Nzambe azolakisa yo ete ata ndenge nini ye akoprendre soin na yo. Mpo ntango tozoba ke "L'Éternel est mon berger, nakozanga eloko te", ngeloba eloko nini? Mobateli mpate, ntango azobatela biso bampate, azozwa soin na biso moko na moko, moko na moko. Moninga, ntango oza mokristu, omoni pembeni na yo moninga mokristu mosusu apambwami, koyoka kanda te, koyimayima te, sepela, mpo yebi ke mobateli na pate akozwa mpe tour na yo, akosimba yo, parce que aswaka bango moko na moko, azotala makambo na bango moko na moko, azokipe, akotika yo te. Ata soki obungi, akolanda yo. Nzete na ye eza mpona kobeta binemi, kobeta balu bayaka kolia banyo, et puis houlette na ye eza mpona kokamba yo. Bien aimé, Psaume 23 elobi nyonso. Alobi présence ya baennemi na yo nde akosala mesa mpe akotondisa yo na epakolami. Sikoyo yo soki oza banguna te, soki banguna baye, okomi komilelalela te. Bien aimé, Psaume 23 wana ezoloba nyonso. Botanga yango malamu, bososola yango mpenza, elobi nyonso. En tout cas, nasepeli, nayebi ke lelo toza vendredi, weekend ezobanda mpona baoyo bazosala na semaine. Weekend ezobanda, tokutana lobi mpona bao bakozala na temps na après midi, bao bakozala na temps te, tokomonana toujours lundi. En tout cas, Nzambe apambola moko na moko na biso, mpe tokutani boye lobi.